Bayaki na babiloko nini, baoutillage nini? Na ba moellon. Moellon toomona na baimage. Bazalaki à peu près au nombre de combien? Ah, oyo biso tomoni kuna, base wana baza au moins 5. 5, 5. Bazwi nde biloko nini wana? Bazwi biso au moins 100 téléphone. Pardon? 100 téléphone. Batelefone 100 na mbongo combien? Mbongo ezalaki na soki 300 400 dollars. Bon, sikoyo oloba nini na bakonzi ya commune na bino bazolanda na Molière TV, la chaîne na ligne? Tolingi toyeba, ah, vraiment na banda bovivaka na sécurité to na insécurité? Tozozala na insécurité. Na ndenge nini? Bisosi yango eza ndenge nini? Bourgmestre biso batiela ye biso acompétent te. Pardon? Bourgmestre batiela biso acompétent te. Est ce que bourgmestre nde moto akosala mamba sécurité to la police oyo eza? Bourgmestre asala la commune, la police ezala. Ntango bacrime ezosalama, ezala na courant, nde moto akomisa message na ye pa gouverneur. Ana banda bozovivre na sécurité to na insécurité? Tokomona sikoyo bainsécurité komokoma sikoyo. Biso tozala déjà président moi déjà, oyo déjà eza kitoko te. Bavol ekomosalama deya na balabala, eza kitoko te. Tozoyebisa ye po eza mpe mpona kaka na Bandali te, mpona bacommune place mosusu mpe tozomona, tozomona ngo na Molière nde ezoleka na TV apesa te. Tozoyebisa ye nde asécurité so amata so sécurité makasi. Yo oloba nini na makambo oyo toomona, insécurité ekomi na commune ya Bandalungwa? Eza ti ya kozanga courant, électricité eza te, molili, moye toloba eza te, courant ezalaka te. Bato bazoprofite na se ya molili wana, basalaka bacrime. Ezali na ndenge. Bana ya commune ya Bandalungwa oyo babenga commune na bango Bandal c'est Paris bazali kolela kaka na la police e bakorenforcer sécurité ya malonga awa na commune ya Bandalungwa, mpo mikolo oyo insécurité na insécurité. Tala lolenge kani miyibi babuki bandeko maison mpe basukoli bango biloko nyonso. Bana ya Paris baboyi na bango kimoyibi na commune na bango. Toka lisusu na commune ya Limete, na 12e rue Poilu, bipai wapi la pulusu ya ngomba mokonzi Kinshasa ekangaki miyibi oyo bamesana koyibaka bana mboka mabene na bango. Bokaba détail na reportage oyo. Papa, bonjour. Bonjour. Oza ajusté? Esta ndeko ya mobali moko yaka. Oza ajusté? Nasala nanga bakuza yango, babengaki esta ndeko ya mobali moko azali na 800 franc. Ngai naye na ntongo na susi alatinga antivol po apezaka mabende, ayebisinga peza mabende kopese na apeza antivol na kotisa libende po eza fenêtre. Ayebisinga ke eza fenêtre kaka na se nde corner yango nde mokolo ngo sina na bisala abengi oyo amema po tosokoya peut-être moto amona na 2000 asomba, moto ya 1500 ntango amonani aza mpe leki na biso ka wana na cité okoma asomba yango. Na combien? Na 1500 somba. Ntango ya tindo place oyo ya mosusu aza azosomba mabende kaka se aza ya soka église wana aexpliquer kete ya moto alingi asomba ya 1500. Un personne wana, un personne moko abimi mpe kaka awa amema mabende kaka abi ezali libende na bango ya awa ebunga kobunga yango wana te libende na bino awa fokoma sika. Un personne wana apesaka mabende ya apesaka kopese na kota libende yango, abenga sikoyo kuna ya misia eza na 189 peut-être moto bongo tolo wana nsima. Na wana nayebi nango yango te. Monsieur, bonjour. Bonjour. Aoloba na ye, olobi eza nini? Nana inosa eloko bato batindi biso toteka yango awa. Nsima nsima balobi biso toteka yango awa, balobi 2000. Après tolongwe kuna. Na tinda koya koteka. Mvimo moto atinda biso toteka yango. Nani aza wapi? Nakai kaka. Mama, bonjour. Bonjour, papa. Ah, toza na commune? Ah, toza Limete na 12e. Mwana wana na droite na oyebi? Mwana nayebi ye. Oyebi ye nini? Aza akende na seminaire akoma sango to? Nayebi abanda kolokota mabende, tokabelaka mpe mabende, amo akosa ndeti liboma, amo azonga normal, mais azala normal. Nayebi ye banda kala. Oyebi ye lokola moyibi? Nayebi ye lokola moyibi. Ayibaka bino? Banda toza weza jekoko. Banda jekoko kuna babuka biso, nayebi ye. Aza moyibi? Aza moyibi ya banda kala. Akoli kutu nde kokola te. Aza moyibi? Aza moyibi. Mwana yebi banda kala. Mais sikoyo baparent ya mwana oyo bazalaka wapi? Mwana na age ya mwana, il faut leta alandela makambo ya boye. Mwana ngai ye banda aza mwana mokie. Si akomi boye, baparent na ye bazalaka. Mpo leta alandelaka baparent boye, bakangaka bango. Parent na ye oyo baza na ye. Papa na ye yo? Oh non. Nga nayebi ye te, nayebi kaka oyo. Auti Brazza te, auti Brazza te. Papa toza na posa toluka po totangisa bana na biso. Papa souffrance eleki. Soki FARDC bakota ate na la police papa konyokwama. So osombaki ata biloko ya 100 000, okose retrouver na 10 000. Tose souffrir mingi. Omoni.